Shadrake Mukendi banjelu bavanda mpe na Nzambe ebongi ozala pene na nga pistole kwesa Jean Bosco Mbize na Lille Christian Mbize. Shada David Mukendi Shada atonda elengi ye nazowa epo na yo fete nazokufa epa na yo baplaisir basentiment. Aujourd'hui, nous sommes là pour honorer vraiment la disque pièce contre pièce. Et nous sommes si nombreux vraiment. Il y a la famille, il y a des gens qui viennent de New York, il y a des gens qui viennent de Boston, des gens qui viennent par-ci par-là vraiment pour honorer la chanson de notre frère Shadrach, ici original. Alors nous sommes là vraiment en famille, nous sommes là, il y a beaucoup de nations ici. Alors pour honorer ici la disque pièce contre pièce. Alors je ne sais pas si mon frère il a quelques mots pour dire, pour remercier aussi les frères et les soeurs qui sont arrivés à l'occasion de l'équipe originale. Ok, merci beaucoup. Moi c'est Shadrach David Mukendi Mokonzi. Juste la remercier bato nyonso baye awa mpona chanson na ngai. Et merci, merci, et merci na Adolphe Dominguez ya Wenge Tonya Tonya. La chanson asali ya kitoko mpona nga mpe mpona bato nyonso. Donc mpe baneke biso na États-Unis awa baninga baye mpo tofete yango, donc eza mpona bato nyonso. Juste merci et c'est tout mpona koremercier baninga na nga. Donc contre pièce ezoroule, ezosala, ezofungola champagne. Donc nabi ke tozomela champagne na biso vraiment. Awa eza mpe na famille originale, la passe originaux nyonso omona. Nous sommes là, il y a des belles nanas et des donc Ok, voilà. Nde amemi nga na bolingo amanga sende dolare nakoma kudila biso dilolo Daniel David honorable Umengombe Gilbert ya mama Thérèse Kaseka Sarah Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu Congo température eye na mopepe ya sika yaya atobina ye Congo température eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya atobina ye Congo Voilà, merci beaucoup très cher internaute. Vous suivez partout dans le monde entier votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me captez partout dans le monde entier avec votre humble serviteur héritier Ibula Mouyaka na bango nyonso. Après job poster ezalaka nde héritier Ibula aposi mbuta mweni bakoko ya Lunda, pourquoi pas à mon vieux Voski depuis les États-Unis. Je dis merci beaucoup à mon sponsor, hein, mon sponsor privé Pascal Morabanona Motema Ginette Toussevo, pourquoi pas à Marcia Toumaki. En tout cas, merci beaucoup à Shadrach Mokonzi, garçon de disque, Balobi Oasis, toujours Nathan. Merci beaucoup à Mesmi Benazo, Motema et maman Eliane Benazo. Pourquoi pas à Drisha Motomètre Bebazi Beba, Tchafouin Omonango. Merci beaucoup à Mokonzi Mboka, le tout-puissant champion Wadol. Pourquoi pas à Bruno Lubika, Mbongo propre. Je dis merci à notre espace, beau espace DH na Banda Luana, voir les gérants, hein, les gérants Giga les moines en Poutou. Donc, toza na sécurité na Maître Paille. Waouh, Maître Paille, le roi de Bandal en tout cas. Waouh, donc on est avec lui, donc ensemble pour la sécurité qui toko na kati ya Bandal. Moi héritier Ibula, par rapport à l'actualité, balobi Adolphe Dominguez aningisi mabele pièce contre pièce. Pièce contre pièce wana nga héritier Ibula na kitaki vraiment babi eza na nzembo moko tiré na kati wana Oasis. O bato ebele ba osepela nango avant vraiment na kota na présenter mukolo nzembo banani oyo bayembeli Shadrach Mokonzi garçon de disque. Donc on bazalaka ensemble na ba Carlos Kalamba, donc na pesi ba mbote, donc Mokonzi États-Unis. Donc ba pesa biso nanu extrait ya nzembo après tokozonga po sala kitoko na elengi. Play. Grâce Kibanda, manager. Honorable Oumengombe Gilbert Molai. Grâce Kibanda, manager. Honorable Oumengombe. Ok, merci beaucoup. Nasi bauti komona extrait wana eza kaka extrait so olingi okonsome yango oke na chaîne ya Tata Mobiti Adolphe Dominguez nde okozwa intégralité ya nzembo ou bien kaka awa na Congo température nde okozwa yango. Musée soki oza d'accord na nga elongo na Elvis Posho bofongola nga vraiment invité na nga ya mokolo ya lelo balobi bana tona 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 ne tombera jamais invité na nga du jour baza awa que je le dis directement bonjour. Bonjour, bonjour les grands journalistes. Bato bakolanda présentation esalaka mwa bien. Bon, mingi bayebi déjà. Bayebi. Oyo mpena Amérique Obas, Voilà. bazi titulaire ya Wenge Tonia Tonia, mwana Adolphe Dominguez. Donc moto oyo mpena le vieux Didier Masela. Avaki mpena mikili ba tata. Mwana no wana basiste wana vraiment aza respect, donc namoni ye kaka fana atikela trône. Omoni kaka ndenge Papa Wemba atikelaka vie tata lata. Omoni vie nde azwa charge wana. Telaka vie nde mwa olata. Vie fallait apaye bacarne bani mais bilamba. Lelo nga mpe charge wana vie Didier Masela vie esika ozali oyo bamere kobasi mwana otikela charge wana ya guitare basse ya Wenge. Tozali donc Bonne Amérique santé. Obasi. Omoni kaka ti. Santé kitoko. Non, rien à dire. Ozolia bien. Rien à dire. Balobaka tata asila me naomona bino baspe banini bamisia baolakisaka nde bouta epote me bwaka na bino nao na kini. Grâce na oyebi na kine omona mama moko boye atekaka mwa nguba moko boye na coin moko obani nyonso bakenda na poto. Kande Adolphe Dominguez azali ti. Vie moko alobaka ne te mais tala sikoyo biso bana na ye. Voilà, merci beaucoup parce que osali présentation toleka mpe na bandeko baa na nsima Danger. osala mwa bien nga mona tambusaka micro. Bonjour ndeko. Ah, bonjour, bonjour. Bato baolanda yo na monde entier, santé kimia. Santé, lo, kota santé kutu kolobela te. Voilà. Na nga mutu moke osenti mwa litama mama ja po na vivre koto ya. Mais oumeli pa tata. Ouais, d'ailleurs, moi, naumeli d'ailleurs, moi, 4 minutes na ngai yango. Voilà. Nayembi mpe deux nzembo na mouvement. Voilà. Otia deux chansons. Deux nzembo. Moko nayembeli chef d'orchestre du mouvement. Bigina l'échec ya bato Danger. moko ya ngai mpena mobima nayembeli Christian Mbisi na Lille. Donc, mpe na dit Chadel Mokende yo epi. Voilà, ok, tu développé vraiment ensemble. Ouais. Ouais. Ça, moi bien. Moi, c'est Giras Madiala. Giras Madiala. Giras Madiala, donc petit frère. Serge Donc, Madiala. Moi, na Serge Madiala. Quoi. Sala na mo eloko moko boye ka sala mo eloko moko olanda eloko moko boye ya bien kaka te ya mabiala te ya yo moko. Shatake mokendi banjelu bavanda mpe na Nzambe ebongi ozala pene na nga pistoli kwesa Jean Bosco Mbize na Lille Christian Mbize. Voilà, merci beaucoup. Pesi ndeko micro po toza nano ebandela émission. Bonjour. Ouais, bonjour, merci Bandeko vraiment. baolanda partout dans le monde entier obengami na kombo ya nani? Nga Dolarien, général de tous les deuxiémistes, artiste Adolphe Dominguezi, j'ai fait déjà 5 ans. 5 ans dans orchestre. Ouais, nazwi chanson moko Mado Diva, Villeneuve Saint-Georges, mais nayembi 31 chansons, 9 vocales, sans compter banze mosusu nayembi. Mais j'espère ndenge bino nyonso bozwi banzembo boyembeli bato. Po toyebi ke soki oyembeli mutu fo mutu ke kota makambo Normalement, echange. ouais. Eza dans les bons. Nyonso eza en cours. Mpo namoni bor mo boye nango awa. Wana kutu wana babenga en attendant. En attendant. Donc, en attendant déjà. Voilà, merci Oh, beaucoup. bientôt mboka frigo. Moi eloko moko esala mwa bien. Kudila kudile mwana mama koma kudila santima bolingo na ye fisansakala kotisanga na bilanga mangusta shada mokende ameminga na bolingo amanga sende dolare nakoma kudila fisandi lolo Daniel David honorable Umengombe Gilbert ya mama Thérèse Kaseka Sarah Lumami. Voilà, merci Gigi beaucoup. Merci Solo. beaucoup. Toza, tozali, tozali. Ndeko Pozui, ma Vraiment. présentation esala mwa bien. Oui, Jérémy Chimouna, porte-parole, communicateur du Wenge Tonia Tonia. D'ailleurs, oza porte-parole. Nazalaka déjà porte-parole. Nazalaka déjà. Oui. Donc, Donc, remplaçant Bonjo Centre-Ville. oui, je suis là avec Patricia Molonia. Voilà. Donc, sauf que je suis un euro dans l'ombre. Voilà. J'exerce mon travail différemment des autres. Et donc, nous, on est là. On est là avec le vieux Adolphe Dominguez. Ok, mais par rapport à la sortie pièce contre pièce, ils ont combien de titres tel que porte-parole? Na pièce contre pièce, na pièce contre pièce toza na batitre ebele. Il faut oyeba bafan na biso mpe baolanda bayebaki toza na deux albums différents na Eza plateforme. double album. Eza double album. Voilà. Oyo eza moko différemment ya boss ye moko particulier oyo ase propulsion encore donc alakisi mokili grandeur na ye oyo azalaka parce que asali barumba moko naturel. Barumba sans saleté. Je vais arriver, s'il vous plaît. Vous m'avez posé une question, c'est à moi de vous répondre. Je vais arriver à la conclusion. Et après l'album du boss, on a encore l'album Libération. Oh, il y a Mbeli Bisolelo, il y a un musicien, il y a un chanteur orchestre. Donc, il y a un Voilà, merci beaucoup. Avant, on a eu le micro parce que aujourd'hui, il y a des albums. Les albums Moko Oyo. Il y a Patron, il y a Patron Sali, Adolphe Dominguez. Est-ce qu'un album au Patron Sali, il y a des featuring? Dans le vivre avec Kilelo. Est-ce qu'il y a aussi des featuring au Adolphe Dominguez à Sali? Vraiment, chaque chose à son temps, ne soyez pas pressés. Hein? Il y a des surprises. Donc, un de ces quatre matins, vous allez comprendre la grandeur de l'artiste. Voilà, merci beaucoup. Donc, merci beaucoup, partout dans le monde entier. Ça, c'est du Tonia Tonia en tout cas. Du Tonia Tonia, Wenge, Tonia Tonia de Adolphe Dominguez. Tozani vraiment na Chirac Bass. Amérique au Bass. Amérique au Bass, plutôt. Donc, Amérique au Bass. Amérique au Bass, il y a des gens qui ont composé nzembo wana ya Shadrach Mukendi. Eza composition na yo moko. Mais oui. Na vanda pe na talaka biso pembeni na biso batamayele baza mwa ebele. Santi na ba Daniel David bazali, ba Diedo Kayembe bazali, ba Sarah Mukendi bazali. Ovoi bino bule ti na osela prêtre monene bongo. Po Shadrach monene. Voilà. A monene donc bayemba na bango bato. Donc ye bina nde namonaka on dirait donc ntango Jésus abotami bamo Shadrach alandi. Ah bon? Nazebisa yo maboko mpona mokonzi vraiment. Ah Shadrach mokonzi. Mpo ngai banda nabotama natika kokota western te. Oh. Mais na nzela Shadrach kutu nango moi se prêtre pardon lembisa olekisa. Batindelaka mpe motu mbongo. Oyebi Shadrach apesaka combien na nzembo? Combien? Elona elekelanga. Parce que moto ya liboso otanga monta ya nzembo. Nazoloba ngo. Et puis oyo nazoloba ngo so otuni baya ya bayebi. Otuni ye moya Adolphe Dominguez ayebi. Ozo comprendre? Koloba Gibeko international ayebi. Oyebi ke Shadrach vela bino Amerigo poto loba te mingi te non na 10 000. 10 chaba. 10 000 balles. Ah mais on a mon quoi ba aventure. Naza so grand journaliste. On vérifier. Et pour venir yo monika te makolo te monika monika yo monika. Bon. On a tout le barati. Voilà. Alors 10 000 balles. Eh! La première fois na ndule même à 10 000 balles. Ke baba ndeko no musu bali bana mboka so ba ko soki 10 000. Oh mais bayebi baliaka ngo. Baliaka. Baliaka. Ah ngana mokonzi Shadrach grand pote 001 à Dallas. Voilà. Baliaka ngo donc nde moni mbongo wana soki epesi nga na libongo bi te naza pressé te nde moni azonga epe na cuisine bi non. Et puis kobosana te quand on parle de Shadrach David Mokonzi maman Carlos Kalamba na Canada. Na Canada. Le Canadien. Grand pote Carlos Kalamba. Bazalaka azalaka moko. Na Canada ezalaka na motu moko c'est Carlos Kalamba. Ndi mona côté na cuisine na boule nga kosoma na nzembo te quoi na na fresh bo motu eza na boule. Donc to boule nde omonaki fruit wana. Mais siko eza titre na ya liboso oyo signé na kati ya Tonantono. En tout cas, premier titre na nga. Premier titre na. Oui, ba trésor. Efongolo pe makambo. Il y a danger. Et puis, il faut la vérité, mon boy. Même vieux, mon père, comprend que bah peso, et puis que biso disque na ko bima boy. Pas même 3 mois. Mais nous savons qu'il y a un mois de juillet. Bah na poto, tout ça kende. Donc 7 mois pe na to kende ba ya. Donc mboka frigo 7 mois. Mboka frigo. Mais mboka frigo. Donc mboka frigo na grâce à ya ye moko Shadrach Mukendi na kati na mambo azali ba Carlos Kalamba. Voilà. Ba Trésor Kotazo. Donc bango bien ba sali poto ke kota. Et puis sans oublier ah moto il part na Dallas. Edith Timba Vuya. Na mwasi na Mathilde Mbanani Ngimbi. Donc na mwasi est-ce qu'on ndoyi nanga. Voilà. Edith Timba Vuya motema Mbanani Ngimbi oyo yango kobosa na ke Kinka Manga. Il est pas dans Dallas. Voilà. Na Bernard Boulakai. Voilà. Voilà, on à Dallas quoi. Voilà, et puis que bato wana za ba nyongo na ba fo boka boka bango sala moi bien. Amérique bas bato ba landa biso partout dans le monde entier. Toi qui na ta confinement mais to moni ke nzembo na yo osali nini po bato ba sala ngo cérémonie na poto bongo ba yamba nzembo wana bras ouverts. Osali na voto ke na ba image. Bon, omoni ndeka ba baka Chaque chose, hein, a son temps. Voilà. Eh, donc vraiment batika biso obini ata na biso. OK. Soki oloba kosala nini, talaka biso bana Nzambe. Voilà. Eh, ni na otambola na ba Bible mambo ebele na corps. Oh. Eh. Yo no eloko nzoto te. Mais ah, biso bana Nzambe ti. Voilà. Yesu mambo soki Nzambe te na Mais yango. musique bamema yango na mama Nzambe te. Bon, bango bamema nde bamema biso bamemaka na nani? Puissance naturelle ya Nzambe. Naturel. Ah, bamema na puissance naturelle. Bango bamema nde bamema. Eh, biso to Mais kilelo bi kilelo nde eza kokende. Mais biso nde balelo, balelo bongo balelo yango banani? Le balelo nde biso te. Bino nde. Mais oui. Voilà, merci beaucoup. Tokende vraiment Yo moko otaka nde bayamba nzembo na États-Unis, Totala otalaka. na bandeko ensemble ndenge bayambaki nzembo ya Shadrach Mukendi na États-Unis, donc Shadrach ya Mokonzi, donc Shadrach ya Mokonzi Mukendi na États-Unis, ndenge bayambaki nzembo na ye elongo na ba Carlos Kalamba, donc mokonzi États-Unis ya Canada. Play. Plus heureux, vraiment. Aujourd'hui, nous sommes là pour honorer vraiment la disque pièce contre pièce. Et nous sommes si nombreux vraiment. Il y a la famille, il y a des gens qui viennent de New York, il y a des gens qui viennent de Boston, des gens qui viennent de par-ci par-là vraiment pour honorer la chanson de notre frère Shadrach Mukendi original. Alors nous sommes là vraiment en famille, nous sommes là, il y a beaucoup de nations ici. Alors pour honorer ici la disque pièce contre pièce. Donc je ne sais pas si mon frère, moi, il a eu quelques mots pour dire, pour remercier aussi les frères et les sœurs qui sont arrivés à l'occasion de l'équipe originale. Ok, merci beaucoup. Moi c'est Shadrach David Mukendi Mokonzi. Juste la remercier bato nyonso baye awa mpona chanson na ngai. Et merci, merci, et merci na Adolphe Dominguez ya Wenge Tonya Tonya. La chanson asali ya kitoko mpona nga mpe mpona bato nyonso. Donc mpe baneke biso na États-Unis awa baninga baye po tofete yango, donc eza mpona bato nyonso. Juste merci et c'est tout mpona koremercier baninga na nga quoi. Donc, contre pièce, ils ont roulé, ils ont ça, ils ont font la champagne. Donc, on a mis tout le la champagne, on a mis ça vraiment. Ah, ils avaient une famille originale, hein. Ça passe à Gino, là, c'est au monde, hein. Nous sommes là, il y a des belles nanas, il y a des tapis, là. Donc. Ok, donc voilà. Voilà, tomoni biso tout mama boko esalaka mwa bien ti nde bayambaki nzembo, bomoni ke esali mwa kitoko na elengi nde tolobaka. Mais sikoyo kolobaloba mingi mwa trop mabe, yo oza no basiste malgré base mpe lelo eye te. Donc, Danger, ezwi mwa contre te base lelo ezwi contre te. Moi, bon, moi contre temps. Ekangami na embouteillage. Non, taka koya, moi chaud. Voilà, voilà, ok, voilà. Et puis on a répété. Donc nde tozolongwa kaka. Maman rep. Maman rep. Voilà, yango tosala sikoyo, toyemba sikoyo. Bayoka bato bayokaki, bayoka yango sikoyo naturellement ndenge tolobaka. Jean-Louis Bolombolo, Patrick Voilà. Maesi Mulunda. Tonton propre na Canada wana na États-Unis. Shada David Mukendi, Shada atonda elengi ye, nazowa mpona yo fete, nazokufa epa na yo baplaisir basentiment, basentiment. Shada go Shada David Mukendi, Shada atonda elengi ye, nazowa epa na yo fete, nazokufa epa na yo baplaisir basentiment. Donc bilenge eleki trop. Soki bon, tokatika wana toza su mosusu te. Te. Nzembo, bobanda eloko yango. Bile ya ndambo etikaka na potsa. Vocal. Mwa eloko wana so bavocal mpe eza esalaka mwa. Danger. Na bobandela na mwa refrain wana po toke vocal. Oyo nzembo epesi. Shada David Mukendi, Shada atonda elengi ye, nazowa epa na yo fete, nazokufa epa na yo baplaisir basentiment, basentiment. Shadrake Mukendi bajelu bavanda mpe na Nzambe ebongi ozala pene na nga Pichuli Kwesa Jean Bosco Mbize na Lille Patrick Dalo Arnold Blaise Konde Tosa Mbemba Papi Tamba Christian Mbizi na Lille. Eloko ajaki Jeti Malu, Jeti Malu na bazwaka États-Unis. mokano na kanda te, Shali te naoyembele te non. Kudila kudile mwana mama koma kudila santima bolingo na ye fisazakala kotisanga na bilanga bangusa. Servant dilolo amemi nga na bolingo manga sende. Dolare nakoma kudila visan dilolo Daniel. David, honorable Umengombe, Gilbert, Yamama, Thérèse, Kaseka, Sarah, Lomami, Midi, Solo. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Wow. Tonia, Tonia. En tout cas, naomona lokola eloko moko ezozanga te na tonatona depuis départ bamusicien mosusu naomonaka makambo ezaka bien ebakisami ya solo wana vraiment voilà ok donc on est là donc bandeko bouti kolanda extrait ya nzembo ya Shadrack Mukendi oyo epesi mwa elengi bato ebele basepeli parce que balobi oyo eza nango kaka sèche donc bayembi kaka bongo sans guitare banini mais boyoki bavoix ya bamusicien ndenge ebimi awa euh, amérique obasi bato ouais. bakolanda yo ouais. toyoki nzembo ya carlos ya nani ya shadrack ya mokonzi mukendi oyo azolanda biso mpe na états-unis mais siko par rapport bokutani nano ndeni parce que tobeta masolo ya shadrack mais oui euh, bokutani nano ndeni bon shadrack euh, ngai nabenga yango kaka mo te titre nzembo ezalaka nini mm. otuni yango kutu te titre nzembo eza eh, oasis voilà quand on parle d'oasis ozo comprendre oasis eza nini mm, explique bato mpe baolanda yo eh, donc oasis eza vraiment omoni mosusu oza na kati ya désert oza na kati ya esobe moko boye mm. omoni mwa source moko boye mwa mai moko boye oyo emonanaka te lokola oyo baba mai nyonso mm. yo wana nde oasis sikoyo oasis na ngai nde nani Shadar David Mukendi Mokonzi. Voilà. Eh, okay. Maman Jenny Apendek, maman la grâce ayebi. Mm. Jean-Louis Bolombelo, Patrick mm. Mulunda, maestro to propre na États-Unis, mm. ayebi. Voilà. Donc Shadrach tokutana eh omoni kaka tosala disque eh? Mm. Sango ekeya pièce contre pièce. Ah. Bon, wana déjà bazalaka bien na Adolphe Dominguez. Mm. Nde abengaki vie, okay. vie habite en tout cas nga déjà valise a plein. Mm. Mais ba poulain na nga ba espace ezali ah Amerigo Amerigo. ah yo desi abisi abisi esi veske mbongo naza nango amerika kolinga aza motu na donc motu nanga mona bosola mm. eh, nazoyesa mpena ke shadar mokonzi merci prete taka naza nanga moto ya makolo eh. nabetaka ndima mais lelo nasi yo momonika omonika eloko toyi nango eh, talaka donc grâce à shadar nango makolo donc mwa 10 000 balles ah emotemi mwana kambo esiko moto ayebi nga te toyeba te mais andimi kopesa ah, mpo na champ mm. epuis nakobombela yo te mm. eza kaka 10 000 te mm. asoutenanga meme na studio mambo tu omonaka esengi ndenge nini po esengi ndenge nini ayebisi nga alobi na nzembo na ye ezalaki na na bamikolo vraiment oyo bayebi miziki oyo nakoti yo moko oyebi okobimisa basecret te bazalaki na kati mpo abi asinvestir vraiment na nzembo wana mpo eza première fois mpe bayemba ye bayemba ye et puis atie mbongo ebele voilà mokonzi pambolama voilà. euh, ozalaka mpenza pembeni ya nzambe mais qu'est ce qui se fait que non ndongo oza boye oyembeli shadrack mokeni mm. mais namoni oza na souci ya kotravaille to ya kocompagne na bandeko na yo po tomona bato mosusu ayembeli ne prêtre mo mais alingi kaka ye moko aleka baémission abetaka ne te abetaka ne guitare mais ye moko alingi alekaka baémission atiki bayaya oyo bayembelaki ye na studio zanga mbongo ozala na bato yango bango yo eh, donc biso bato ozalaka mpena ozwi oyo mpena ezali éducation ye moko adolphe dominguez alakisa biso omoni nde ozali awa mm. oyoka na fingi tolobi mabe peti ndenge boke na tv kofingela nga motu te eh, bolanda éducation na ngai moko eh, donc euh, zanga ve bapotanaka fort na quadra te wana na na niveau wana yo okima wana nga na niveau te donc wana nga fourmi okokisaka na banzoko te voilà donc euh, wana pene ya tata donc toza pene na éducation ya ye moko vie eh, donc soki kutu otuni zenon kisakisa na mwasi ne patricia bango yango na belgique bayebi balingaka jeff makasi wajo kisakisa na autriche ayebi eh, na mwana bango asuka mitterrand kisakisa voilà amérique obasi osali combien d'année na wenge tonatona en tout cas na umeli et donc na nde tozali Donc, bon, il y avait aussi des départs, bato bakende ebele, des départs esalama. Bon, donc eh, omoni deux départs bavague wana take sikoyo troisième mpo nga nango so vérité mm. na tonia tonia j'ai fait 12 ans 12 ans sikoyo tunanga bilan bilan positif mm. mais je vous dis bilan positif orchestre oyo ebetaka nango ma baconcert lisusu te orchestre oyo evoyageaka rarement bilan ah, nasala erreur Mpo na nga nake moko na car, nazwilo passeport, omona yango. Naye so Adolphe Dominguez azali ndenge na soki omoni mama moko atekaka na coin mwa nguba boye, atekaka kaka nguba, mais bana nyonso bakaka na poto, oyo bana bakendaka poto kaka na nguba wana. Ka ndenge Adolphe azali te, alobaka nete kimia. Nazoyebisa yo ke tovoyageaka so nayeli yo passeport, omona tovoyageaka, tobetaka bandule epreuve yango ti septième mois todie mboka frigo. Et puis kanga bilongi oyo nde tokokende, nde tokozonga. Nzebisa yo. Otika makambo booloba nde bosala nini? Nde tozokende, ekendelo. Bokende nde botikala. Bon, kangaka émission oyo, osimbaka émission. Émission etikalaka. Ntango tokoya su, tokoluka ota sikoyo, toye susu, toyeti siko mboka so ya frigo na bien, tovivaka ja danger. Zala natiana micro na nsima. Siko ndeni bayebake touti, toye ndeni bayebake touti. Oyebi na tonatona bamise ebele bakenda, baboya kokima na poto, ebilo nde basuka. Ah bon. Wana te, nga mosala nanga misiki, orchestre mosusu ya na Congo to nga na kobeta po tonatonia yango nde orchestre. Mosusu akani peut-être, akani peut-être soudé. Soudé. Azwika occasion. Azwi occasion, akezongela cope. Yo omona poto ekima te. Te, na osala ne ekendelo. Ekendelo ezongelo. Mpona confirme. Okende nde makambo na biso. Po balobaka ke kuna ya cimetière bamisi, yo olinga olala na cimetière zaka 18 heures nde molili ekota te ma na cimetière. Soko yo motikala, soko okima mbango. Osali combien de osali? 4. Osali 4 ans. Osala vocal mo na remix ya nzembo ya voyage. Osala. Sala biso ngo. Bakendeke mobembo, bakolakaka moninga, ata yo okei ye, mawa ekosilaka te. Nalelaka, nalelaka Digi akenda Chicago e, lelo mbula azomi ye, nalobi ekoki ye. Voyage oyi lisusu. Kosalanga mabe, eloko nini vraiment nasala yo? Babarakana José Kabea, lipasa ya bambongo, Pepito Kilolo, Shadake David Mokonzi Mukendi. 001. Papa, nazangi maloba ya. Voyage oyi lisusu kosalanga mabe, eloko nini vraiment nasala yo? Voilà, merci vraiment, merci. Voyage, omoni nzembo ayembi voyage, donc vie ayemba sikoyo mare. Et donc mwasi na ye quoi, mama Gigi, mama bana ebele, mama mpe asoza kuna, mbote ebele, mama Gigi. Voilà, Amérique Obasi na kati ya tonatona, oza na poste nini? Parce que oumeli 12 ans, c'est trop. Ouais, bon, nalekaleka na baposte ebele, mais pour l'instant donc naa kaka bassiste. Ozalaka bassiste. Nalekaleka bachef, bachef, mais na minute oyo, le seul chef oyo natika na ye bien, motu na nga Miguilin. Miguilin vraiment, donc le chef ya badrummer quoi. Miguilin wana mina chef na ngai, chef d'orchestre na ngai, napesi mpe mbote esika azali. Voilà, na oregretter kaka mpo guitare basse ye te. Danger, na ndeko regretter. Bakolanda moi na Congo Température, biso okendaka bapièce contre pièce, bavérité sur vérité. Oui, mais bayoka kaka nzembo, bayoka bon, à part na chant na nga, bazwa sikoyo temps oconsommer album pièce contre pièce, binde bayoka nde na beti boke mosika te. Obeti kaka Adolphe Dominguez officiel pour ozwa tout. Boyoka kaka ndenge nyama eyoka nyati. Voilà, mais par rapport ya nzembo wana Oasis, justement ozolobela nini? Bon, landa chant na bien, ocomprendre. Omoni même omoni bamikolo wana ti. Ah, Amérique, okoma yo jeune boye, po yebi nzembo nde ekomaka fo bainsanité. Fo yeba mbetu, fo nini. Okomprendre yango mpe, hein? Ah, mais oui. Makambo osalaka biso na bana na biso na bandako. Makambo ba makambo basalaka. Kasi yo mpoza musicien. Te, oui, biso soki toza bamusicien, oke tozwi chance ya kozala pembeni ya moto ya mayele oyo mpenza songo bababi non mpo anika foloba folobaka bétise, longola biloko wana. Zwaka Oasis du début est ce oyebi ke papa taka papa lokola papa Shadrack. Sikoyo ngai na kama mokonzi asala bamiongo, comment se fait mon père aza penake moto ya Nzambe, mosali ya Nzambe, mais alingaka nzembo mingi. Amero ndeni oyemba nzembo me bétise na kati eza te. Donc nazwaki temps ya kolobela amour, amour na sens vrai na sens mo propre. Eza kaka bolingo te oyo batindaka tokokende na mbetu sa, non, non, non. Biso mpenza tooteya. Boteya vraiment. Zwaka banzembo ya vie Adolphe Dominguez banda ti lelo, yebisanga place nyoka vie ayemba biloko moko boye. Donc tozwi kaka lokolo wana. Ok, bozwi kaka lokolo wana, mais par rapport ya nzembo, par rapport à studio, badifficulté nini oyo okutana nango? Bon, so mpena kutana na difficulté na komba Nzambe, nga nakutana na difficulté te. Eloko nyonso esengani na studio, soki esengi, soki nabengi, nayebi soki Shadrack David Mokendi moko prêtre na vie nanga, falo ozala banda kala, ntango moto apesi omonga nzembo, falo osala bulo nango ti, mais yebi na soki okomi so balobi nini nini. Donc etelaka moke baneseke prêtre courant ekatani mpe mona so atindi mpe groupe euti ya bate ye. Voilà, mais sikoyo, est ce que okotanga mpe mwa bakombo ya bato basoutenaki yo? Merci. Na studio. Yango nde nayebi ke baza kozela yango. Voilà, simba ata papier na. En tout cas, merci vraiment, merci. Surtout oyebi ke nzembo elukelinga makambo. Elukeli makambo, futa banyonga bato mosusu. Tika na futa. Futa, papa. Oyo mpena na délégation ya États-Unis, nakobosana mpena te Chiko Kutima, Cyril Makanaki, Papi Mamale, Christian Bukasa, Diedo Kayembe, bana ya France, Chris Madi na Texas, Jeti Malu, bazwaka mokano na kanda te, Cédric Egadima o Jeti Malu, ye mpe na États-Unis. Will grand joueur, tetunanga nini? Nini? Émission ezolanda na yango na hélicoptère. Simba eloko nayebisi yo na hélicoptère. Okitela wapi, papa? Mais hélicoptère ata ekokita, soki otunanga grâce à nani? Omo moto oyo, à part ndenge obwaka Shadrack, ndenge obwaka Carlos Kalama na Canada, zwa kombo oyo ya Willi Kinyangi, motema mama Nicole, multimillionnaire. Talaka ye azala. Willi Kinyangi, motema mama Nicole. Ya Willi Kinyangi, topesi yo bambote. Ya Willi, yo moko oyebi, oyebisa nga car na otama eza ya moke, fo tinda so ya monene. Azala na baimmeuble pene na batinda hélicoptère. Émission tosala, omona na hélicoptère. Elongwaka déjà mpo mopepe kokota grâce à Willy Kinyangi, motema mama Nicole. Voilà, te volé. Et puis Willy Tamunzi, Freddy Kimbembe, chiffre 7 wana mpena DJ na biso, ye soki na États-Unis. Voilà. Kimbembe Freddy, chiffre 7, betaka betaka Oasis, tala kaka ndenge ozobeta, esala bien. Nabosani te Amelia Dembo, ye azala siko na Lwanda. Voilà. Alors so limbisa wana bato staff États-Unis topemi sikoyo, otangi bango nyonso. Presque wana ofuti. En tout cas nafuti. Ofuti, voilà, merci beaucoup. Bandeko baolanda biso, baconsommer mingimingi chanson Oasis na album Pièce contre pièce ya Adolphe Tata Dominguez, oyo ezosala ampleur, parce que omoni nzembo oyo, nga ntango batindela yango, koyoka kaka esala yanga mwa bashebedebe. Yango nayebisaki Shadrack ya mokonzi keno asala tout promotion eleka makasi na niveau libanda na awa mpo esala vraiment bien mingi. Donc toza na bandeko awa, baza ebele, parce que a mingimingi bayeli nde Shadrack Mokende. Prêtre 001. Toyemba esu nzembo ya Shadrack Mokende mpo eza nzembo ne, eza promotion na ye. Toyemba Oasis lisusu, après tokozonga. Bandeko baleki na mwa badédicace ya mwa 3 4 5 personnes mpo esala mwa bien. Tolelaka bongo ti. Bongo wa mosala na biso, eloba ya tata na otia mosala. Oasis lisusu mpo esala mwa bien. Shadrack David Mukendi, Shadrack atonda elengi ye, nazuwa mpo na yo fete, nazokufi mpo na yo, baplaisir, basentiment, basentiment. Shadrack David Mukendi, Shadrack atonda elengi ye, nazuwa epa na yo fete, nazokufa epa na yo, baplaisir, basentiment. Voilà, merci beaucoup. Là, là c'était la chanson Oasis de Shadrach Mukendi. Donc, ça s'appelle un espace oyo kitoko. Donc, toi, un espace DH, au moni malamoro et moro les gérants, mwana Mputu, Gigal et Gosala kitoko na Elenka a on a bandal. Donc, toleki na bandeko moi 3, 4, 5 personnes et ça la moi kitoko ne na bateau ba Hollanda. Ouais, napesi mbote na ngai mingi pa ya Christian Mbizi, le plus beau, bogar moko boye na Lille kua, oyo nayembeli chanson na nga kua. Ye wana Christian Mbizi na Lille, motema ya Naomi Mbizi, papa na Christiana na Christela. Jean Bosco Mbis kokomia ça peut être mon extrait ya nzembo ne sala vraiment be teka pe loko na danger teka mo loko sala mo kokende na yo tikeli nga ta souvenir te papa ye susi na ye esengo eseli balabala na matema na ngai na mai na miso kisembizi ekopangwisa ngai papa na kristiana na bebe kristela motema ya naomi mbize yango nakoma kolelaka yo na niyanse ah, ah, jeri nzita e ah, joe muya mpo nini ozokisi motema ya shadrake mukendi mokonzi voilà merci beaucoup yannick manda ngafebe mit baron mi boss ngafebe na natad eh, yango wana na lille toujours voilà. Blaise Konde Patrick Idolo nabosani bino te numéro contact pesa numéro eh, contact na ngai eh, chance kaka orapele nga mpo yango nde mingi mingi kua 00243 nayebi tika code ya mboka ya wili musheni 84 46 74 190 ya wili musheni 84 46 74 190 sobengi ozwi Jires Mabiala ye moko. Voilà, Jires Mabiala, merci beaucoup. Toleki na Ouais, merci vraiment pour ma parole. Napesi mbote na Mado Diva, Villeneuve Saint-Georges, Mado Diva ya Nzambe. Balobi mama oyo vraiment aza na motema moko lowa ma Maria. Mère Nzambe abakisa ebele, okokaka toujours kosala ndenge ozosala mpo na ngai. Etumba monene Mado Diva, mama Olivenga nakumbaka jo. Je m'engage abunda na susi nzoka bolingo eza paradiaba. Mais naoyemba mingi nzembo epianga mawa. Donc nasala nzembo nazolela. Ah ngai mbote na fils pas de Paris. Hein? Donc donc mbote na bato to balinga yango akwa mpo baleki ebele so na bando otanga nkombo ekoma obwaka ye nga te yo oyeno na liste te nga liste ya te donc suka naye na liste baleki ebele 090 65 92 761 moto to alingaka dollarin alingi kozwa nga acontacte et osala bien pièce contre pièce toujours together. Voilà, merci beaucoup opesi micro pa porte parole ya mouvement. Tout d'abord opesa biso nanu programme ya mouvement apo oleki na badédicace. Si vraiment quant à nous le Wenge Tonia Tonia, on répète chaque vendredi à Mbinza, l'espace vibration, précisément la commune de Ngaliema sur Delvaux. Donc dès que vous êtes à Delvaux, comme par exemple aujourd'hui, donc une fois tolongwa awa to répétera wana na vibration, donc avenue Vuza. Tozalaka wana chaque vendredi, donc vendredi de Lang, sur route de Matadi, donc vendredi dénommé Lolango avec le leader Niekese Adolphe Dominguezi. Donc monsieur le chanteur en ce jour, donc vraiment là où vous reposez, clin d'œil à vous mon boss. Concernant notre orchestre, je demanderai, je vais encore vous rappeler, soyez là à la une sur YouTube, consommez l'album Politico. Donc il y a des très belles mélodies à l'intérieur, par exemple la chanson Oasis dédiée au boss, au patron 001 USA aux États-Unis. Là pratiquement je vois Patrick Moulonda Mayasi, tonton propre aux États-Unis. Merci à vous Sarah Mukendi, je pense à Diedo Kayembe. En direct de Paris, Christian Kikunga, au Brésil, Eric Nkoukou, Cédric Chamouna Paradis. 001 Mukendi, merci parce que ceux qui vraiment au sentir qu'il a télé, excusez tout, mais la vérité, pièce contre pièce. Yango nde makambo. Tout en Daniel Etcher, ngaïté, ba français, ba sangana, ba américain. Pour Mukendi, merci. Azwaki pe akoli Amérique apesi nga na tongo na $100 wana. Opeza Weston ba coupe unique vraiment. Tosenga kaka na bino bozala en ligne pour continuer kotia ba vue Adolphe Dominguez officiel. Donc pour toutes les actualités, pour toutes les informations concernant un 4 matin tozala na mboka frigo. Donc si c'est ce que j'ai dit, Adolphe Dominguez officiel. Donc au Boko Tawana, donc le message se passe clairement. Nous on vient juste pour faire le travail, on vient pas faire la poésie ou bien la comédie, commencer à dire de n'importe quoi. Chez nous on n'est pas le bobard. Nous, on fait l'essentiel. On vient communiquer. Et merci encore, sans oublier Thierry Mbala, le patron Gelor Katende, la clé de la ville. Mon vieux qui le savait, maman Jenny Apande qui, maman a grâce aux États-Unis, mon vieux Trésor Kotazo, Jean-Louis Bolembelo, Yaya non, il est là, mais Papier mouchoir na ngai ezoya mpona pangusama ya misu te. Wana eza Jean-Louis Bolombelo, Shadrack David Mukenzi kutu. Na Jean-Louis Bolombelo na États-Unis. Nake na mutuka ya Amérique base, nabimisi yango. Donc vraiment, Cyril Funu, Cyril Fumwa Bilele. Donc nazozela bacollection Diedo Kayembe, wana baza bana France, Chico Kutika, Trésor Kotazo, Freddy Kimbembe, chiffre 7, DJ Nabiso, continue à la promotion kuna na États-Unis et faites encore du bruit pour Shadrach David Mukenzi, applaudissez. Ouais, Okonzi 001. 001 USA. Voilà, merci beaucoup. C'était là donc le porte-parole du groupe Wenge Tona Tona. En tout cas, tozongi na Amérique au basse. Bwaka sikoyo bato na yo, parce que mission ekomi vraiment na suka. Soki osisi kobwaka bato, nde tokozonga bayembi lisusu Shadrack Mukendi. Ngai na koclôturer, nabwaki bato nango, natiki bino oyembi Shadrack Mukendi, kosala kitoko ndenge. Merci. Donc délégation na oboka eza bina bango nde baza so côté Europe. Babongisa déjà tout. Biso tokokende kaka. Donc grâce à ye moko Jula Paola, ye azalaka na Suisse. Hein, Jula Paola oyo yango wana, José Baila, Sandrine Roll, Mozart Lufasayo, sans oublier Moussa Toko, préfet Didi Basuma, oyo nyonso mpe na bana Europe. Nanu Mbia na Belgique. Fleury Nsenga na Rennes, Finite, Finite, Finite mpena oyebi kaka Finite, Thierry Finite, so bayebi ye soki otalaka azwa kinga kati. Mamema soko kuna na Europe. Mokonzi ya kinga kati, oyebi nde tosololaki, yo oyebi. Merci. Eloko ya liboso ezalaki nazwaki, yo oyebi Thierry Finite. Bon, nayebi ke mingi baotuna contact, nazolinga kopesa contact te mpo désordre eza makasi, embrouillement. Embrouillement so ya nini? Pesaka numéro. Émission na osala ezolukelanga makambo. Mais bozwaka numéro yango. Obanga nini? Merde. Non, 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 non. Ere moko ozala na répétition mo bapele siko, soki oyambi te, oni osabote. Mais numéro ya artiste na bino Amérique Obasi yango oyo: 00243 89 75 40 600. Soki obengi, ozwi moko ye. Donc 00243 89 75 40 600, Amérique Obase. Et puis kobosana te, obeti Adolphe Dominguez officiel, botélécharger album na bino pièce contre pièce, place nzembo nanga ezali Oasis, oyo nayembeli Shadrack David Mokeni Mokonzi, tonton Popo, ye azalaka nde na États-Unis. Nabosani kolancer eloko. Shadrack Mokendi Mokonzi, kala mingi te azoya Kini. Aza na ONG na ye, esokipaka mingi na baenfant orphelin, bamama veuve. Donc base mpe na base eza na Bibwa. Donc azoya pasi, aza na baaction moko ya minene mpena minene. Tokokende na bahôpital ya minene minene, kotikatika babiloko banini, bakisi, mambo ebele. Voilà. Bien pour accompagner Wenge Oui. Tona Oui. Tona. Oui, biso tout orchestre mama na ye moko Adolphe Domingue azoya. Et puis presse bokozala. Donc d'ici quelques jours awa mpena azoya. Asalika baaction na ye te. En tout cas aza motu moko boye, ah, bolamu eleki. Bolamu eleki ebele. Franchement. Mais là omona oyebi biso Amérique Obase, nayebisi bino nyonso, en tout cas bolemba te na promotion. Merci. Donc botelema, bolala lisusu te. Donc botelema. Merci. Bokotaka na bémission ya bainternet, bopinche pinche pinche mpona kolamusa makambo. Babi soki temps epesami, faut koprofiter. Mais oui, et puis eza temps na biso quoi. Voilà, eza temps na bino. Bino boloba, faut botelema nde. Voilà, donc nasi bato basili na bango. En tout cas bato basili na bango, talaka me nakobosa te kopesa Sara Lomami quoi. Sara Lomami, bambote na ye, honorable Ume Ngombe Gilbert. Ya mama Thérèse Opesi Kasika. Mpe opesi mpe gérant na biso ya DH awa, Gigale Mwana Mputu. Ah, le grand gérant. Gigal Mwana Putu. Talaka espace oyo ya DH, DH na espace Bandal, espace moko na vraiment. Bandal, espace moko kitoko vraiment. Donc bana poto, soki oye na Kini, oyeka na Bandal awa na espace DH. Okomona gérant na biso aza wana. Voilà, na lac Edouard kaka. Danger. Opesi mpe maître Pai mbote, waouh. Maître Pai, maître Pai, Maître mbote. Bandal. Ye wana na mokonzi ya Bandal, maître na na mokonzi ya Bandal. Voilà, merci. Mbote esika ozali. Voilà, merci beaucoup. Nayoki a porte parole la numéro, pesa. Vraiment, numéro na nga téléphone eza kaka Shadrack David Mukenzi Mokonzi 001 Prêtre, 001. Isa. Donc obenga nga, soki obengi kaka Shadrack David Mukenzi Mokonzi, pour le respect vraiment, nayebisa bino clair, numéro na nga téléphone eza Shadrack David Mukendi Mokonzi. Prêtre. 001 USA. Merci. Kosenga na ndenge ya mayele. Voilà. Ye yaka nango. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à l'espace DH de Bandal. Omoni Mbamoro, gérant Mwana Mputu Gigal. On est toujours ensemble, Maître Pai. Waouh, donc balobi maître à l'espace awa, Maître Pai na pesi mbote. Pourquoi pas Mbuta Mwini Bakoko ya Lunda. Je dis merci beaucoup à mon vieux Voski depuis les États-Unis. Je dis encore merci beaucoup à Carlos Kalamba mokonzi ya Canada. Je dis encore merci beaucoup à Shadrach Mokonzi Mukendi, garçon des disques là directement. Je dis merci à mon sponsor privé Pascal Morabanona, motema ya Ginette et tous ses veaux. Pourquoi pas Marcia Toumaki, moi si ya pembe na kati ya Canada. Makambo osala héritier Ibula, eh osalanga mabe na kitoko na elengi na oyeba te place na oqualifie yango. Je dis merci beaucoup à mokonzi ya mboka, le tout puissant champion wado depuis La Rochelle. Merci beaucoup à Drisha Motomètre Bebazibe Bacha Fomo na yango, mon président Bruno Lubika Mbonga propre, Sandra Wanga ta maman na Petit Pron Junior et Broly Isa Match. Merci beaucoup na Mouze na sima caméra, pourquoi pas na Vini Pocho na assistance. Merci beaucoup Adamo Bolingi. Pesela biso mbote pa ya jogo na biso Bolingi Pangi oyebika coach, coaching yango ndenge epesamaka kwa kala mingi te tokomona ye. Donc merci beaucoup na bandeko nyonso bazwaki temps. Mon vieux Mesmi Benazo, Mote Meliane Benazo, on est toujours ensemble avec vous. Merci beaucoup na Mouze na sima caméra. Merci beaucoup na Shadrach Mukendi, garçon de disque ba boko 001 Oasis. Donc natiki bandeko vraiment bayemba lisusu nzembo bareyemba ngo po esala bien na émission na biso ya mokolo. David Mukendi tokotelema. Shadrach atonda elengi ye, nazowa epa na yo fetie, nazokufa epa na yo baplaisir, basentima, basentima. Shadrach David Mukendi, Shadrach atonda elengi ye, nazowa epa na yo fetie, nazokufa epa na yo baplaisir, basentima. Ouais, Shadrach Mukendi, Shadrach prêtre de Mukendi. monastère dit. 001 Gubeko original. Soka. Boss de boss. Carlos Kalamba. Carlos Kalamba na Canada. 001. Vraiment. Together, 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 together. Pas pareil. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya tobina ye. Congo température.